Chefi ya dila dio muzulu. Na kumba tata mwana pe tata mwali mosanto to bali program la biso nde na kina na yango to senge na tata to mama mote ya nzembo ya bongisa mi pona program alelo ale kali boso pona nzembo bato banso si lwanza mbi u kantila muki mwana kya mesi lwanza a de si lwanza mbi u kantila Muki mwana kiame, tela mese sanu kiambu nzanzambi, silwa nzambi ukantila. Muki mwana kiame, tela mese sanu kiambu nzanzambi, tusadila sanu kianzambi mukieleka, mukieleka. Mukieleka, tu sadila salu kianzambi mukieleka. Enza ya vimba, vangi tua funuka. Tu sadila salu kianzambi mukieleka. Mukieleka, mukieleka. Tu sadila salu kianzambi mukieleka. Enza ya vimba, vangi tua funuka. Tobonde. Na komba tata ya mwana pe tata molimo santu. Yawe njame na biso papa simo kimba mkiangani. Tope siyo merci. Pambate bolingo na yo ezali monene na biso batuna masumu. To sengi yo pe bolimbisi pambate poso mobimba to sali. Mingi OEP et Pierre le Kumu na onza me tata moulu mo santu te. Yo tali mabunga na bisote. Yo lakisi biso bolingo surtout mawana yo. Oto kwa komona mokolo mwenga oye alelo pe tonga oye ya tongo ya sika. Moko na moko atiki ndaku na ye alubiete na ye na ndaku na nzambe. Na ndaku na nzambe toko ya kuyoka matei kusala musala. Tangwe koki tolinto banda program na biso papa selo ya punami ya kolesa biso na mokoma lelo nzambe tata simo kimba onkanga ni tika to utiliser comme un simple instrument mayo ya kopesa biso na mokoma lelo ezala la yete mezala yo nzambe tata molimo santo utamboka kamba ya lusa ile papa tala biso bana na yo biso to komi bande koming bazana nzela. Tata batela bango baya to sangana to kumisa yo na mokolo malelo. Papa tolobani to senga nini yo bongo yebi ya pasi nyonso ezali na nzoto ya milimo na biso. Ya pasi eza na paroisse na biso pe kati na mokili. Me yo lobi na biso na ntango nyonso topesa yo merci. Pamba te lokumu mpe nkembo ezali ya yo nzambe tata molimo santo. Misu na biso, matoyi na biso yo kaka nkamba ya luselemi ya lobi nini pa lingi nini. Tata tosengi kimia. Ndenge tokobanda ndenge tokosukisa papa maso ya koleka na kimia na yo. O tosengi o tosali pe lokumu te limbisa biso. Tata lakisa biso ndenge tokoyi kosenga liboso na yo. Tika te libondo ozopesa na mboka nkamba ya luselemi. Yango ebikisa mokili mobimba. Oposa na te bana na yo na kisasa mobimba. Ndenge basangani mpona kokumisa yo nzambe tata molimo santo. Pamba te likambo na yo tata simo kimba onkianga ezali koluka nzela. Biso tolandi yo malamu tosala yo na solo po ete
mokolo masuka to sepela. Kimia na yo, to seng mokil mobimba. Kansa ba mama na biso, ba tata ba mama konse, to tikuwa na mabok na yo. Mama mwil molo beli na biso, tika te o seng la biso na tata si mokimba, mpete ape sa biso independence spirituelle. O to seng li boso no yawe pe lo kumte limbi sa biso. O pe to zang ko seng ayo mokon zambe ya mguya nyoso bongse la biso, nenge zali bo ngupe maona yo. Ne to seng li boye na kombo ya tata, ya mwa na pe tata mwil mo santo. Amen. Na kumba tata mbona pe tata mwili musantu, pona baye na mukanda tata nzambe, toko zwa mukanda tata nzambe, toko tanga na mukanda ya nzembo. Nzembo kamba moko na tuku mibale na sambo njela ya liboso. Psaume 127, verset 1. Psaume 127, premier verset. Moto ya nzembe lobete nani asala kanyonso. Enfin, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous te lekina premier tour de chant, ndenge toyembela. Jambe ya, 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 jambe ya,
bena biamoyo kangi yani wa isa batoto yani wena wa moyo zambi senya bya byo kuta yabyo bena biamoyo kangi yani wa isa batoto yani wena wa moyo zambi senya bya byo kuta Yandi wena wa moyo, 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 zambi se bya bya dumuta, yandi wena wa moyo, yandi wena wa moyo. Oh,
Oh, my God.
nakomba tata mwana pe tata mwali monsantu tozo lesusu mokanda tata nzambe tokotanga mbala oyo na mokanda ya Ecclésiaste chapitre 1 verset 15 mosakoli Ecclésiaste chapitre 12 pardon Ecclésiaste chapitre 12 verset 15 Ecclésiaste chapitre 12 verset 15 pe tokotanga na 1 Timothée chapitre 1 verset 15 verset moko moko kaka na le deux chapitres mokanda ya musakoli ba ibaza na bible ya lingala ezali musakoli mukapazo minami bale nzela ya zomi na mitano mukanda ya liboso ya Timothée mukapa liboso nzela ya zomi na mitano donc Ecclésiaste chapitre 12 verset 15 1 Timothée chapitre 1 verset 15 Topesi tango na moto nyonso akoka kokoma na esika yango. Me na ba Bible ya lingala esuka na 14. Donc 13 à 14. Na ba Bible ya lingala esuka na 14. Soki tozwi etangeli ezali boye na kombo misato ya bule, tata mwana pe tata molimo mosantu. Tobondela. Na komba tata mwana pe tata molimo mosantu. Na ebandeli ezalaki liloba. Liloba ezalaki na nzambe pe liloba ezali yo tata nzambe. Papa eloko koki pwete tokoka koyoka liloba na yo. Ngai nde nani tata molimo mosantu. Na sengi bolimbisi. Neleko papa simo kimbango kenga tata molimo mosantu. Etelemi ngai mwana na yo papa ove koki soloke le Charles. Liboso bana na batoni bilemba ndenge na ndenge papa simo kimbangu kyanga ni tata molimo mosantu papa simo kimbangu kyanga ni tata molimo mosantu papa simo kimbangu kyanga ni tata molimo mosantu yaka latangai ne bandeli kino suka matia papa na mitiko maboko na yo na kumba tata mwana pe tata molimo mosantu amen okumba tata mwana pe tata molimo mosantu To bandaki matia na biso na mukanda ya nzembo. To tangi na psaume 127 verset ya liboso. Soki ezali Yahwe to akotunga kandako batongi bakotunga kabobele mpamba. Soki ezali Yahwe to akobatela mboka babateli bakobatela kabobele mpamba. Moko ya banzembo bana ya Israeli bayimbaki. Batata na ba mama. Tota la lelo lolenge mokili ezali kotambola. Tozali na sanda ya juin, le 6 juin ndenge batia kibiso dimanche leki na mozindo na yango nyoso toyebi. Ezalaki mokolo moko ya pasi. Mokolo moko ya mawa. Mokolo moko ya kolela. Envoyement ya nzamba ya Yerusalemi ya suka. Batata na ba mama. Na mokolo yango nde ennemi. Oyo atelemelaki likambo tofandeli ngano na mokolo malelo. Na mokolo yango nde monguna. Oyo atelemelaki. Mokolo musala papa simo kimbangu onganu to fena mokolo malelo autaka musika pona koyana nkamba otelemela likamboyo autaka musika pona koyana nkamba kokanga mokolo musala na 1921 nana koma kina nkamba te Kasi papa simo kimbangu alobaka na bakoko na biso. Tozala ya kobongama na molimo mpe na nzoto. Pamba te moyini satana azali na nzela azali koya awa. Tozala ya kobongama. Nde tina na mokolo yango ndenge tata Lunga atiaki biso. Papa simo kimbangu atangaka psaume 3.
Tango moyini azali koya na nzela. Bande konangai na mokolo malelo etumba yango ezali kaka. Ndenge tolobi na 1921 moyini autaki mosika pona koya kotele melali kamboyo. Kasi na mokolo malelo tata mpe mama kimbangiste moyini oya kotele melali kamboyo. Moyini oya zali kotia yiki yiki kati na bana papa Simo Kimbangu esla na ba mouvement na biso na ba paroisse kati na lingomba mobimba lelo oyo moyini oya zali koningisa ba ndako na biso ba famille na biso akouta lisusu musikate tozali na ye longo tozali kolia mpe komela na ye ba tata na ba mama totala mokili nenge yango eningani. Mpase kati na mokili lelo oyo pona ko sala moto mabe ko lukle même liwa to mpasi moto asali lisusu na kobanga te ya ko sala mabe mingi batiki mokili oyo mpamba te ndeko na ye moninga na ye alukeli ye liwa alukeli ye mpasi ndeti na totangi nzembo batata na ba mama. Soke zali ya wetu ya kobati la kamboka babate liba kobati la kango bobele mpamba. Soke zali ya wetu ya kotonga kandako batongi bakotonga kabobele mpamba. Tata mpe mama bana Israel babunda kina bonzoto kasi na mokolo malelo etumba oye zali ngana yoko bunda ezali ya molimo papa jangenda lobaki esengo soko zali mwana papa Simo Kimbangu kiangani tosa bobele oya lingi tango nyoso kozana mpasi oko benga ye akuya akozala na yo akosale na yo oye zali mposa na yo soki zali ya wetu akotonga kandako batonge bakotonga kabobele mpamba soki zali ya wetu akobatela kamboka babateli bakobatela kango bobele mpamba batata na bamama soki ezali ya wetu azali kotonga nzoto na yo mpe kobatela molimo na yo tata mpe mama ezali na yo mpasi ngai quel que soit problème nazali na moto ya sire soki nakei akobatela te batata na bamama. Esengo na baoyo bakotia kelike na tata Nzambe akozala molobeli na yo akozala mobateli na yo akobunda na baoyo bakobundisa yo akoswana mpe na baoyo bakoswanisa yo monelo nde monene ya nzembo totangi na mokolo mwalelo mokili ezali ya koningana bafami na biso ezali ya koningana lingomba pe paroisse pe ba paroisse na biso ezali ya koningana ba tata na ba mama e pa ite uti toyebi ka se pa ezali biso kokende toyebi te me ekomi pene. Une fois de plus esengo na moto oyo amitiki na tata Nzambe. Tata Nzambe akotonga nzoto na yo tata Nzambe akobatela molimo na yo mawa na oyo akotia kelike na ye na moto nayebi mama moko songolo nayebi tata moko songolo nga nakotia kelike na bakoko na ngai nga nazali na biloko bakoko na ngai batikela ngai naza na biloko tata na ngai atikela ngai pamba te ye mpe batata na ye batikela ye batata na bamama moto ya lolenge wana tata Nzambe akozala mosika na yo tokonoka lokola mvula te na mokanda ya nzembo mama na likambo tata mpe mama mipesa na tata molimo sante papa Simo Kimbangu kiangani ye kaka akozala mobundeli na yo ye kaka akozala mobateli na yo pamba te na lelo oyo ndenge tolobi yango na 1921 monguna autaka mosika mpona kobundisa papa Simo Kimbangu kasi oyo akobundisa bana ya papa Simo Kimbangu akouta mosika te
lelo oyo mpoete moto alongola molimo ande kuna ye moto kati na mokili azana kobanga te lelo oyo mpoete moto abwakela nde kuna ye moto malade azana kobanga te yango tolobi Tata Nzambe, Papa Molimo Monsante, Papa Simon Kimbangu, Kiangani, Yende Kimero Nabiso, Yende Bumba Melo Nabiso, Soki Okolanda Ye, Tata, Mama, Kobiki Sama, Ekozala Katina Yo. Totangi, Namokanda ya Mibeko, O Tata Nzambe Pesa Kina Moïse, Pe, Mibeko Yalingomba. Ba Tata Naba Mama, Mokanda ya Mibeko, Tozali Bapayate, Lolenge Nyoso Koki Kolimbola Yango, Souka na yango bobele botosi. Pona nini Tata Nzambe Papa Simon Kimbangu Kiangani azali ko insister na tina na mibeko. Ko banda Papa Simon Kimbangu na 1921 tanga bandi mosala na bakoko na biso eloko azali ko betela certes la ki mibeko. Lingombe tikali na mama mwilu. Mama mwilu eloko asimba ki makasi mibeko. Et papa Nkulutu, papa Fumambanta, papa Fumalongo, tant que nous sommes allés à la certaine à Mibeko, et le papa Simon Kimbangu Kiangani. Pour la nini, batata na ba mama. Pambate. Bobele liaison spirituelle, katina yo motona tata Nzambe, pote eko kakozala, et sengelo zala, mwana ya Mibeko. Katina mokili, ezali bobele na batumi sato, babotama na lisumu te. Koko na biso Adam, asalamaki na maboko tata Nzambe. Mama Eve, asalamaki na mopanzi moko, na mokuwa moko ya mopanzi, ya koko na biso Adam. Benkolo Yesu Masiya, abotamaki na nguya ya mulimo Monsanto. Koko na biso Abraham, Noé, Moïse, basali batoloko la ngai na yo. Kasi basala tina liaison spirituelle na tata Nzambe. Tango nyoso basale ko benga tata Nzambe basala ko ya. Koko na biso Adam, liaison spirituelle na tata Nzambe ezalaki. Tango nyoso Satan azale ko ya pene na ye. Soki alobi Satan vatan. Satan ko kende ko ya musika pamba ta liaison spirituelle ezalaki. Voir même maman Eve, liaison spirituelle tata ezala ki ba tata na ba mama. Kasi mokolo babuka ki mobeko, liaison spirituelle na tata Nzambe ezala ki li susute. Adam, banyama nyoso bazala ki ya makasi lelo yo tozali ko benga ba nimo sauvage. Bazala ki na bango ba sauvage te. Azala ko fanda na bango elongo, ko sakana na bango. Kasi mokolo babuka ki mobeko, liaison spirituelle ezala kite banyamanyo swana bakuma ki na kanda. Tata Nzambe, abimisa ki koko na biso Adam pe mama Eve, na elanga ya Edeni, pambate, liaison spirituelle ezala ki lisusute. Moïse, motolo kola ngai na yo, tata Nzambe abimisi bana Israel, na Egypte. Kasi nzela nzela lo lengwe zala ki bango, basala ki na kimiate, basala ki batu ya mobulu, basala ki nako bangate, tata Nzambe lobe, nako boma bango panso. Kasi Moïse lobe, oh tata Nzambe, me soki obomi bango, e paite uti bakolo banini, Nzambe na bango alo bakete, ako komisa bango, na mboke bakoko na bango. Asili siko boma bango panso na esobe, Tata Nzambe ayoka ki Moïse, liaison spirituelle. Ba tata na ba mama, lelo e komi pai na ngai na yo. Ba soto kolobaka ete mama mwilu alonga ki, ezali te po azali mwasa papa Simon Kimbangu, te ba tata na ba mama. Mama mwilu alonga ki pamba te, mi beko e pesa mela ki ye, atosa ki yango, asimba ki yango, abomba ki yango. Mwilu, ngai nazali kokende. Kasi mobeko na pesi yo, batela musala.
Yami balé batte la bana. Maman mwelu a batte la kimobe koyo. Malgré distance kabola ki na papa Simon Kimbangu, kasi tango nyoso mpasi azalaki soki abele. Simoni. Papa Simon Kimbangu ayé liaison spirituelle. Lelo e komi e pay nangana yo. Neli kambo papa Simon Kimbangu kyangani azali ko senga toko mana niveau wana. Liaison spirituelle est à la katinaye nabiso. Lolenge est à la ki Moïse, Noé, Abraham, na tata Nzambe. Kasi bande konangai. Biso pe mingi na mokolo malelo. Na bandako na biso kimi ezalite. Mpasi ezali. Mingi tozali kotungisa mapona bana na biso. Mingi tozali kotungisa mapona ba famille na biso. Tozali pe kolela. Nkamba pe tozali kokende. Tozali kolakisa mposa na biso mpasi na biso na papa Simon Kimbangu kyangani. Kasi kino mokolo malelo eyano tozali kozwa te. O mituna, est-ce que liaison spirituelle kat nono tata Nzambe ezali? Pamba te, mibeko alingombe pesa mela biso. Mibeko epesa maka na Moïse tozali na yango. Est-ce que kotosa ka yango? Est-ce que kobomba ka yango? Koko na biso Adam, mobeko epesa mela kaye. Lia nyoso zali kati na jardin, kasi mbuma ya nzeto yoko lia te. Mokolo baliaki, mpasi ya kikati na bango. Liaison spirituelle ezala kite. Lelo kati na ngana yo tatampe mama. Mingi kati na biso, tozali kobondela. Tozali kolela. Kasi tozali kozwa eya note pamba te. Boka bwani kati na ngana yona tata Nzambe ezali. Yangwana batatana ba mama, kamata mibeko ali ngomba. Kamata mibeko epesa mela kana Moïse, tia liboso na yo. Nini oyo kobuka ka mikolo na mikolo. Yango nezali kotia boka bwani ayo na tata Molimo Mosantu. Tango tokomi bandeko na ngai, mokili ezali ya koningana. Tango to komi mokili ezali na mpasi. Soki liaison spirituelle na tata Molimo Mosantu ezali te, mpasi ekozala. Yo tata Kimbangiste, yo mama Kimbangiste, toyo kipe toyebi ete bino nde bozali na Nzambe. Tala likambo ezali kotungisa biso, toye komona yo. Bandeko na ngai, epai nde tokobomama na mabanga ndenge papa Mfumu Alonga alobaki yango. Pamba te, mingi tokotia libondeli. Kasi Nzambe akoyoka libondeli na ngai na yo te, pamba te, liaison spirituelle ezali te. Mama Mwilu alongaka te po azalaka mwasa papa Simon Kimbangu. Kasi alongaka pamba te abatelaki mibeko oyo epesamelaka ye. Lelo ekomi epai na ngai na yo tata mpe mama. Moto na moto sale examen de conscience kati na yo. Na mibeko ya lingomba pe mibeko zume epesamela biso. Mobeko nini oyo ezali kosala ete ekabolona tata Nzambe. Moto na moto amiyebi na itambuli na ye. Moto na moto amiyebi na nyateli na ye. Moto na moto amiyebi epai ya kofandaka. Ndenge tokolobaka ndako okolalaka te, epai yango ekotangaka okoyeba te. Kasi mokolo ndako ayebi esika nini ndako na ye ekotangaka. Papa Simon Kimbangu, tozali komona ye. Baso tozali komona papa Simon Kimbangu. Ngai papa yebi ngai kombo. Ngai soki na bengi, bakopasaka ngai mbala moko papa. Kati mama oyo aboti ye, mama nkiwa sisilwa.
Mokolo atika kabiso. Papa si moki mbangu kiangani. Mamo ya meme 9 mwana lipuku. Mpasi ya bo mama. Mwana bena mama zali pene. Kasili lo papa si moki mbangu kiangani. Na lelo oyo. Mankiwa ayebiso kingana zali nani. Mama we azala kina ye mikolo na mikolo. Kasi mokolo atika ki mokili oyo. Papa lobi ya. Lelo oyo maman kiwe pa yazali ayebiso kinga ikiangani nazali nani. Ebongo ngana yo tatampe mama. Oyo tokimimo na kaeti ngai soki na kei na kuliaka na ndako kwa papa. Ngai soki na bengi papa kuzwa kangai mbala moko. Mi mamu ya boti ya lobi ya. Na lelo oyo pa yazali ayebiso kinga ikiangani nazali nani. Batata na ba mama. Toko noka lokola mfula na mokanda ya mibeko te. Mama na likambo. Kotungi sama. Bampaswe zali kati na biso batatana ba mama. Tozali ko bondela. Tozali ko zwe yanote. Eloko mosusu. Ezangite kati na biso. Bobele liaison spirituelle na tatanzambe ezalite. Tozali na biso bandimi. Kasi sur le plan spirituel. Mingi tozali musika ya papa Simo Kimbangu kiangani. Lilo bane ya mikolo na mikolo. Toton disama na molimwe bele kati na biso. Bonzoto moke. Kasi na lelo yo. Kati na biso. Bonzoto ebele. Molimo moke. Papa jangenda azale koloba. Nzoto na molimo ezali bilo komi bale. Kasi esengele sam etambo lanzela moko. Soki kati na yo. Oyo molimo alingi nzoto alingi yango te. Oyo nzoto alingi molimo alingi yango te. Tata mpe mama keba. Yango ezali kati na biso. Oyo molimo elingi nzoto na biso aboyi. Molimo lobi ya likambo bete kosala kate. Mposa ya nzoto yelinga na yo. Tosali yango. Bandeko na ngai. To sala makasi. To zongi sa liaison spirituelle kati na biso na tata Nzambe. Wanande ezala kina tina na mobeko. Eloko mosusu kolongi sangana yo na mokolo masuka te. Soki mibeko te. Na mokanda ya mibeko toleki. Totangi na mikanda mibale. Ecclésiaste chapitre 12 verset 15 à 16. 1 Timothée chapitre 1 verset 15. Mokanda mo Ecclésiaste lobiete suka ya likambo ekomi pene. Kosambisa mabatata na ba mama ekozala. Nyonso nga na to kosalaka. Na kobomba ma. Ezala ya malamu, ezala ya mabe tata Nzambe ayebi. Papa Simo Kimbangu, mosale pesame la kaye nan kolo su masia. Mosale ya liboso, ezalaki, afandi sabo konti batata Nzambe kati na mokili. Asale la ki yango. Bokonti yango, kati na mokili, ezali represente na mbotama ya ba papa na biso. Papa Nkulutu, papa Mfuma Mbanza, papa Mfuma Longo. Ndenge tuyemba kana nzembo kobota mana bango misato kati na mokili likolo etikala pamba bango basato bakita na se 1918 nkolesu masi ya bandi sikoyo esengelo sala etape ya mibale mosala oyo kosala sikoyo emonana na miso ya bato mosala yango nini oyo pese ki esi na sali. Oyo ekomona na miso ya bato. Bref, kolos masia lobi na papa Simo Kimbangu, loba na bato banso na mboka ete butu ya lelo ba bimate. Banso bafanda na bandako na bango, bafanda ki. Nkolo Yesu Masia alakisa ki papa Simo Kimbangu na butu wana,
misala nyoso oye sengela kia sala pendant 30 ans. Lolenge bato bako kufa, lolenge bato bako kangama, kolo Yesu Masiya alakisa kina papa Simon Kimbangu. Motuna na ye, mosala ya mpasi ya boye, liwa kokangama eko salama wapi. Eko salama bobele epa yozali awa nankamba. Eske bakundima sulula na bango. Histoire toyebi. Papa Simon Kimbangu amona kimfumo mvuti pe bakoko na biso nzunga nzinga ya nkamba. Nkole Yesu Masiya pesinga musala alinge salama awa bolobi nini mfumo mvuti alobi tondimi loba na ye tondimi papa Simon Kimbangu lobi me bozali kondima eske musala yango bomoni yango ezali musala moko ya mpasi mingi bakokufa mingi bakokangama mfumo mvuti alobi tondimi kokangama tondimi peliwa. Yo loba kaka na Nkolo Yesu Masiya tondimi. Papa Simon Kimbangu ake komona Nkolo Yesu Masiya. Alobi bandimi. E pesa ki Nkolo Yesu Masiya esengo. Alobi Kimbangu. Loba na bango. Nini tata Nzambe asali na bango. Na kondimo bango bandimi. Bakoko na biso basenga ki bozwite. Basenga ki makasite. Basenga ki balongolani wakati na bango. Papa Simon Kimbangu alobi basengi tata Nzambe longolani wakati na bango. Nkolo Yesu Masiya alobi te liwa ekoki kolongwa te pamba te ezali na nzela mosusu te oyo moto esengeli akutana na tata Nzambe bobele nzela ya liwa batata na bamama. Nkolo Yesu Masiya pona kozonga na kita bokonzi na ye azwa kinzela ya liwa. Papa Simon Kimbangu pona kozonga na nkembo na ye le 12 octobre 1951 azwa kinzela ya liwa. Mama Mwilu mpasi ya moto mwindo bana na ngai tala mpasi ya moto mwindo esika nyoso moto mwindo azali na kimya te esengeli na kenye na sala molobeli na bino epa ya tata. Nzela mosusu ezwa ki ete kwake ne kozala molobeli na biso nzela ya liwa. Le 2 janvier 1992 toyebi maloba papa mfuma longo tozali bapa ya kati na mokili toyaki mobembo mokolo mosusu mobembo yango ekosila papa nkulutu akokende ngai papa mfuma longo nakokende papa mfuma mbanza pe akokende pamba te tozali bapa ya kati na mokili mokolo mosusu mobembo yango ekosila batata na bamama. Le 17 mars 92 mobembo ya papa nkulutu kati na mokili esilaki. Le 8 juillet 1992 papa mfuma longo. Le 16 août 2001 papa mfuma mbanza batata na bamama. Kasi lilo ba papa mfuma longo. Tozali ba pa ya kati na mokili. Ngai mfuma longo. Nakobongisaka bomo inangai. Nakobongisaka bozongi inangai. Mikolo na mikolo. Nakobongisaka yango. Nde nasuka lubaki. Ndenge na yaki kati na mokili. Ndenge pe nakosonga. Batata na ba mama. Lelo komi kati nangai na yo. Kati na paroisse na biso. Biso pasu tozali ya kozoka kati na mitema na biso. Kati na paroisse na biso kolela. Mawa. Pamba te. Moko azalaki kati na biso. Aza na biso lisusu elongo te. Batata na ba mama. Ya solo ezali mpasi. Pamba te. Bokabwani. Kelke swa age ya moto ya tiki biso. Eko zalaka toujours mpasi. Kasi. Toka ni sali loba ya Nkolo Yesu Masiya na Yerusalemi ekulusu na mokongo ba mama ya Yerusalemi bazali kolanda bazali kolela ah Nkolo na biso nini ya mabeyo sali mpo emerite etumbu oyo. Kasi li loba ya Nkolo Yesu Masiya ba mama ya Yerusalemi
bole la mpona ngaite, kasi bole la pona bino moko, pe mpona bana na bino. Soki ngai nzete ya mobesu, bazali kosala ngai boye. Bongo bino nzete ya kokauka. Batata na ba mama, lilo ba oyo eye kati na ngai na yo. Ma wakati na biso, batata na ba mama, moko kati na biso, azali susu te kati na biso. Kasi bande kona ngai, ndenge tolobi yango, lilo ba yankole sumasiya. Bole la mpona ngai te kasi, bole la mpona bino, mpona bana na bino. Batata na ba mama. Lelo oyo, mama na biso atiki biso. Asa na biso lisu se longo te. Kasi toye ba malamu ete. Lo lenge ngana yoto sali, nenge ya zalaki. Lo lenge ya komi na mokolo malelo, lo lenge ngana yoto kokoma un jour. Tozali ba payakati na mokili, tozali na mobembo, mobembo yango, ekosila. Eske ngai na yo, tozali kobongisa, kozonga na biso. Est-ce que tozali ko bongisa ko songa na biso batata na ba mama? Mama na biso mobembo na yesi esili. Na bonjo tozali mpasi. Azalaki na biso elongo. Kasi batata na ba mama. Na lelo oyo. Omitala yo moko. Lolenge oyaki kati na mokili. Est-ce que na bozongi na yo? Oko songa lolenge yo yaka? Pamba te papa yangenda lobaki, nenge na yaki, nenge na kozonga. Ma wakati na biso batata na ba mama. Chance pesa mele biso nenge to tangi yango kati na mokanda ya 1 Timothée, chapitre 1, verset 15. Nkolo Yesu Masiya ayaki kati na mokili, mpona ngai na yo. Pona kobikisa, ngai na yo na masumu oyo tozali na yango neti na kolesu masiya ayaki kati na mokili le 17 mars 1992 tango papa kuluta tiki biso papa mfuma longo papa dengenda kunti maloba kilikambo alobi epai papa kuluta azali nzoto oyia lati. Même bana oya boti na bonzoto, même à 200 mètres, bakoko kako tele mate. Nzoto papa nkuluta lati pa yazali. Même à 200 mètres, bana oya boti na bonzoto, bakoko kako tele mate. E bon ngana yo tata mpe mama, bano ya boti na molimo. Yango wana bande konangai, ndenge telobi. Nyoso ezali ngai na yo kosala na se ya tango. Eza nango na litomba moko te. Mama na likambo motema. Motema. Moto na moto tala kati na yo. Pamba te, kuya na biso kati na mokili. Mingi kati na biso, misala ya satana kino na mokolo malelo, tozali na yango batata na ba mama. Misala oye mimi pasi kati na mokili. Mingi kino na mokolo malelo tozali na yango. Ozali kobosana, nazali kobosana ete tozali bapaya. Tozali baleki nzela kati na mokili. Ndenge mama na biso akomi, ndenge ngana yo tokokoma. Olobi nini, ngai na lobi nini. Tozali bandimi batata na ba mama. Mama na biso moko azalaki mondimi. Ayebanaki kati na lingomba. Mosali monene. Tango nyonso likamba ba mama, likamba ba tata azalaki kotelemela yango. Kasi mokolo mama atikaki mokili, nzembo ya yembaki, nzembo ya pesaki, bakende koyembela bana na ye, yakeleki moyo ya kusadidiko, ya kuvua ezelenge. Kuntia bafwa mpasingena. Mamoyo bate bazale komonete musali monene.
Tata oyo bazale komona ete mosali monene. Kasi mokolo tatu atika ki mokili. Mokolo mamu atika ki mokili. Nzemba senga ki bayembe la bana na ye. Nazala ki na mokili papa Simo kimbangu kiangani. Nasale la kiote. Na chola ki yo. Na sakana ki na yo. Kasi na mokili ya bawei. Nazali na mpasi. Tata nzambe. Kanisela ngayi. Eya na papa Simo kimbangu kiangani. Mama, tata. Na mukili ya bawei, bolimbi se koza la kate. Bolingo mibe kompe, e koza la kate. Misala mpe lokola e koza la kate. Ngayi na otatampe mama, mobembo na ngayi na yue zalinanu. Suka na yango, bobele tatanzambe ye mokuwa yebi, o lobi nini, na lobi nini. Ngayi na yo, tozali bandimi. To yemba nzembo yemba ki tata oyu. To mama oyu. Nazala ki tati na mokili. Nasale la kiyote. Kasi bato banso. Ah, tata oyu. Musali monene papa mfumalongo. Me tata mwa tiki mokili. Alobi na mokili ba wei nazali na mpasi. Il fwa de plus ba tata na ba mama. Boke ye mama na biso. Solo mpasi ezali. Kasi... Mobembo na ye, esi esuki. O mitala kati na yo, na mitala kati na ngayi. Bana jeteki, le 17 avril 2023, bayemba ki nzembo. Ete tozali kati na mokili, to ya ki mobembo. Mokolo mosusu, mobembo ya mwe kosila. E natango wana tatampe mama, ngayi na yo, moto na moto, akozali mosa tatanzambe, pona kopesa rapport ya mosala oyo ye ayaki kosala kati na mokili pamba te tango toyaka tosenga kabiso moko tata nzambe nalingi na kita nakende kopesa tata molimo mosanto maboko me tango tokoyaka kati na mokili tokokufela kabisengo ya mokili lolenge moko na korbo kende kotala mai soki esili aye akufeli misu. Lolenge nga na yo tozali tatampe mama. Tokufeli bampose ya nzoto. Tokufeli bisengwa mukili. Kasi malamu toye ba ente, tozali bapa ya kati na mukili. Tozali bale kinzela, tozali na mobembo. Nde, monene ya matia na biso ya mokolo malelo. Tokoyoka nzembo yango na bande kwa jiteki. Bapesa biso nzembo yo. Ezali koloba ete tozali bapaya kati na mukili. Toutaki na mabile. Toko zonda na mabile. Toutaki na mabile. Toko zonda na mabile. Onisa moni mona yo. Wete. Sous-titrage Société Radio-Canada.
Un jour, et aussi la paix, le colère à maman Abisso. Il y a un colère sur ma sia. Bon, les langaïté, ma maman à Jérusalem. Tolé la maman Abisso. N'attendons pas Yazalia. Tant au Moussou, papa Simon Kimbanka, Yéka Kanda Yébi. Bon, mille lampons à Bino Moko. Bon, mille lapins pour la banane à Bino. Pambate. Et pas tous les coquins de batata dans ma maman passe au Kozala. Kosambi sama au Kozala. Chance et pesa melinga na yotata pe maman. Tomi soukola. Tomi soukola. Malgré ma teya. Malgré ma lobaya papa. Malgré ma nzembo. Kasi mingi kati na biso. To kangi kaka mitema. Mingi to kangi mitema batata na ma maman. Malgré ma nzembo. Malgré ma lobaya papa. Qui n'a pas de problème à l'aile? Bakobo Makana Boutou, Bazali. Qui n'a pas de problème à l'aile? Baye Bazali Koso Pazemi, Bazali. Qui n'a pas de problème à l'aile? Baye Basso Bazali Kofuka Mibeko, Nalolenge, Nalolenge, Bazali. Kasibande Konangaï. Surtout nous les jeunes. L'aile Oyo, Likambo Koso Pazemi, Katunabiso Bajen, Ezwe Sika. Kasito Koyebe Malam Ouete. Banami balo bazui mokumba. Moko alobi na kolongola te, malgré soni na lingomba na ndimi. Mosusu alobi, ngai na kokoka te. Ba mama po bazaka babia, je ne veux pas voir ça. Bazali. Nde papa fuma longo alobi, kina mokolo ya suka. Bana mingi bakofunda pe ba mama na bango. Bakofunda ba boti. Papa, nalingaki na bomba. Me mama boyaki. Tous allés coquins de batata na ba mama. Boke seni nini ezali kati na mwano ya bombize mina ya longoli. Boke seni ezali nini. Boke seni ezali te. Bango mi balé bazali ba mama. La seule différence. Moko a boti, moko a bomi. Mi bango mi balé bazali ba mama. Stangwe pesa meribiso. Tomi sokola. Epayi to uti to yebi. Et pas les alibis qui ont été commis comme pénin. Une fois de plus, tu as dit que tu as vu la tête. Tu as dit que maman a vu la fin de la chimie. Tu as dit que tu as vu la tête. Si tu as vu la tête, tu as vu la tête. Si tu as vu la tête, tu as vu la tête. Exploiter le bacolé sur ma scie. Bolé la naïté. Bolé la bino moko. Temi ya matea na biso tozali bapa ya kati na mokili. Moto na moto sa l'examen de conscience. Toyebi. Samedi na vitanese. Kolele kozala. C'est tout à fait normal. Mokanda mwa tata nzambe. E le bete. Ese mwona moto ya zali ko kende na ndako bazali kolela liwa. Kunande akoza mayele. Ah. Mouninga zala ki na biso. Tala ndenge lolenge ya komi. Kasi biso batata na ba mama. Tokozwa kakaka mayele te. E pa ili wezani ya. Mokomona. Tango mususu bana na biso. Mi bale na ma place molili ezali. Oh. E pa ili wezali bokozwa mayele te. Tokozwa mayele te. Kuna kake pa itokosala songi songi. Kuna pa ikaka tokleba makambo ezangi tina. Mais mon kanda matatanza mbe lobi. Eh pa ili wezali. Kuna ndo kozwa mayele. Kuna ndo kokoli sa yo. Ah. Lobe koza la tour nangay na sala nini. Na mi bongisa. Eko kina koma tata mwana petata molimo santo. Amen. Bote ni matobonde. Na koma tata mwana petata molimo santo. Tata na mtoza na likolo. Tika kongole za la mosanto. Tika bokondi na mpea. Tika mokano na yesala mwana sepe la mkona likolo. Pesa biso lele bila hede biso ya mkolo na mkolo. Limbisa biso nyongo na biso, pela moko kutoka limbisa kabangu na nyongo na biso. Kutika biso na kumweka mateka, sibikisa biso na mabe, poete neweza libo konzi ngu ya benkemba, lobiko na kumba tata mwana, petata mwole mamu santo. Amen. Nzimbo. Kendangina sa umuti mameka.
kadi salukia seki vezo kanga keda ande kenda ngina sa umutima me kadi salukia seki vezo kanga makanti na se semenunga na maikini tuwa Makantila se se menunga na makini tuwa umaokele seluido wa eele kaya se seluviluka luasadi lanzami voke wa uko.
kombo ya tata mwana molimo mosanto. Kimbangizme oye. Oye. Kimbangizme oye. Oye. Kimbangizme oye. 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 Espoir du monde, Église universelle. Papa oye. Oye. Papa oye. Oye. Papa oye. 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 Espoir du monde, nous sommes derrière. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Oye. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Oye. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Oye, oye, oye. Bilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangan. Kamba, oye. Oye. Kamba, oye. Kamba oye, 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 Yelusele midiampa, dikundama, tatanzambi, fumu yisu, ye tata mwanda velela. Tata mwanda velela, oye. Oye. Tata mwanda velela, oye. Oye. Tata mwanda velela, oye. Oye, oye, oye. Oye. Simon. Kimba. Kiamani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, Kaka ye kaka, Yandi kaka, Yandi kaka, Yandi kaka. Ebeto bien, Ebeto.